Nani colonel azongisaka masango? Nani? Colonel azwa masango. Bazongisa? Te, azongisa te papa, oyebi ngai yaya. Mekana kobeta lisolo bandeko ya podcast nanu bakolanda biso colonel azwani. Te, ngai nalobaki. Nanu loba nanu bandeko balanda. Sikoyo ngai nakoloba nini yaya na se naloba ngai. Bazwa nanu nini? Bazwa nanu nini awa? Kamata oyo ya masangu sani ya monene oyo masangu ya 80 000 ti lelo bato bake kolia bake kolia na te komi na kwei na mabele na leli na leli basoda babatelaka population na biloko na bango sikoyo basoda bakomi koya koyiba ayaya susi na ngaka yango wana bazongisa yango te eloko nalobi banda babengana biso na mabele ya kwamutu toya awa toyungolaka masangu age oyo ya biso eza age ya koyungola masangu te me toyo koyungola mpo na pasi soki toyungoli te tokozwa eloko ya kolia te biloko na biso na mabele ya kwamutu nyonso ebeba totika yango banda toya awa solution president azwilaka biso ata solution moko te biso bana mike toya koyungolaka masangu nalobi papa na age na biso tokoyungolaka masangu te tala nano age biso toza nango towutaki kwa mutu tosouffrir makasi papa tosundola biloko na biso ebele boyota kwa mutu mpona ya biso yango oyo yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya maba na bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela ah. moninga na ngai ya motema ah. matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temwe misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi mingi ya koloba eza te ya koloba eza te mingi ya koloba eza te matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temwe misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi Ah, matono mingi bana membre ya balandi ya biso podcast television ngawa bino chafunza mazamba lolenge ete tokotambolaka nde kotalisa bino makambo oyo ya libe koleka be na mboka na biso makambo oyo oyo ya libe kosalema na population ndenge ete bali kolela ngai bino le grand mboka chacha funza manzamba naye kotia be micro kotalisa bino ete bana membre tosolola na population lolenge ete balobaka ete eh, il faut kosolola mpe na na peuple na yo il faut oswa mpe na bato balingaka yo nali koswa na bango eyali be nini eloko nini bali komona yango wana ndenge nali kokende boye mpo na koswa na bango tokoyeba eloko nini ezoleka mpo ani koleka mbote mama mama obeli nini nabeli nzala naolia te pasi vi pasi tokokoka vi te bana classe pasi makambo nyonso mabe biloko nyonso mabe vie nyonso mabe na mosala mwana kotangisa mwana na campus ke azwa mosala mosala azozwa te sikoyo mwana aye kofandelo na ndako bo mosala nini kasi meka balobi makambo to eza normal awa na awa nayoki sango bapesi nga saki ya masango ekiti me saka ya masango ekiti me soki oza na mbongo te soki oza na mbongo te okosomba ndeni masango ekiti 130 mais soki oza na mbongo te faut ozala avec de l'argent l'argent osomba fufu mpe ekiti ifu mbongo kanti na fufu oyo 10 000 mais soki mbongo eza te kanti na fufu oyo 10 000 kanti na fufu wana 10 000 ezali fufu ya biteba te te biteba te fufu ya bien 10 000 oyo ewuti kikwiti eye na transo 10 000 francs mais tala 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 nde nalali baclient baza te mbongo eza te mpasi na mpasi eza mpasi sikoyo okoloba nini na bakonzi ya mboka bali kolanda biso population bali kolanda biso badiaspora tu bali kolanda biso okoloba mbela na yo makanisi na yo. Olobi nini na, na maye oyo ezoleka be na mboka? Oh, babongisa nani babongisa kolia liboso mokonzi eza na epai ya bapeuple okay. Ye moko Kisekedi de père alobaki de peuple d'abord, mais de peuple d'abord yango toomona te eloko moko te. De peuple d'abord, papa le père, okoyoka de peuple d'abord, toomona te eloko te. Nani Kabila, nani Kisekedi azalaka, soki akoti batie ye premier ministre, biloko nyonso, vie ekomi bien, kolia bien, mais ye moko mwana eloko te, aokipe biso te. Ye moko mwana eloko te? Eloko te. Ebongo jus Pepsi? Ah, omela jus Pepsi te? Bango nyonso. Mai wana ya Pepsi, mai wana eza lokola mai ya poto, yo omela yango te? Eh, namela nango te, nalingaka yango te. Ah. Au moins namela mai ya source ke mai wana. Omoni ke eza mpasi, tosouffrir, bana na campus bana ntongo, tala nde navandi, tala nde nalali, bato baza te, oteka nini, ofuta mbongo ndeni, ezaka mpasi. Merci bana membre ya balandi ya biso podcast télévision. Toali kokobaka na masolo na biso wana ete na beti ete sete na bato ete bakolanda. Napesi ete merci mingi na moto ete afungoli telefone, afungoli télévision, ali kolanda nga, nga wa ye chef Nzamba Nzamba. Na bosani te bourgmestre ya commune ya Maluku, Alexis Mampa, ali wana, moto akosala mosala kitoko na commune ya Maluku mpona ete etambola kitoko, ekende malamu, eza ye wana Alexis Mampa. Na bosani te secrétaire na ye Jeffy Mbwaki. Jeffy Mbwaki azali koyamba bato kitoko, kosola kitoko na bato bali wana bali kolanda wana. Okota mbote mama. Namoni o mbongo ebele, ozoba o mbongo eza te? Mbongo eza te, papa na mbote. Mbongo eza na bato oyo basalaka. Biso souffrance na souffrance, mpo ozwa mwa 100 fois boye bénéfice, 10 saki ya masangu nde ozwi mwa 100 fois. Mais sikoyo mama na ngai, nayoki sango mpo na koya ete chef ngunga ye, nayoki sango ete saki ya masango ekiti. Masango ekokita oyo nani aloni? Oyo balona ya Kingakati ekoma ya bakonzi. Biso tomona yango. Biso mibali basalaka te, babetaka badame na sa mesa, na sa banzete. Mibali baporter, tokozwa mbongo mibali wapi? Sikoyo mama, okoloba nini na bino koto seke carence ya masango eza na? Ah papa, toza na mpasi nde masango eza te. Bato baolona masango baza kaka cher, ya moins cher eza te, mbongo mpe emonana te. Okoloba nini na bakonzi bali kolanda biso, population bali kolanda biso, bato ebele bali kolanda biso? Bato na olanda bango na mpe bango kaka courage, bazala kaka courage, bayeba koluka mpona so babi totalela bakonzi na mboka oyo. Ye aza mokonzi, nga mpe naa mokonzi, mpo bango baza na poste oyo ya bien baosala. Nga poste na nga poussière, so nabimi te na olia te, so oteki masangu te okolia te. Mais bango chaque mois bake basigne, bazwi mbongo. Biso badiplôme bampuku balia, toza na place te. Na mposa kotangisa lisusu bana eza te, mpo nga moko mama natanga diplôme, bampuku balia. Sikoyo bana yango bakoki kosala wapi? Bana biso mibali bango oyo, soki ayibi masango na mashini te, akolia te. Yaya boyo aloba moyen eza te. Merci bana mambwe. Tozokende kaka kosolola, ezala kitoko. Balobi bino mpe boyiba masango, soki naye boyiba masango mwa olia eza te? Toyibaka masangu te, todébrouillaka mpo parce que mosala eza te. Ntango na débrouille na place nakende, bato baloba te na kati lichete nasali boye. Tomesana na vie wana te, tomesana. Tata aboti biso, alukeli biso kwanga lipa yango, nga mpe nakomomesana na vie wana. Naoyiba mpo bakanga ngai, nabeta 20 ans na boloko, avenir ya bana na ngai esani se. Nalukaka mbongo na ngai mpo nabokola mama na ngai na avenir ya bandeko na ngai na avenir ya bana na ngai. Nayibaka eloko te, nayibaka na mosala mpo babengai détournement. Oyo basala misala na bango wana, babengi yango détournement, mais ayibi. Donc yo seke oyiba na mosala? Nayiba na mwa masango eza mpe okoyiba? Mais nayibi koyiba te, koyiba te. Tobenga wana français kaka détournement. Ah, donc seke yo mutu ne odétourna masango? Na détourna masangu oyo ya bamama na biso. Vérité, banza sango bamona yango. Donc seke yo nde odétourna masango? Ngai na détourna masango ya mama mpo parce que okangisa ngai, okangisa mpona masangu, nabomi yo, nabomi yo. Donc yo oyibaka to detournaka masango? Eh, nabomi yo, nabomi yo te, nayibi yo te, me na beke te. Ozomona ngai no totelemi boye, ngai na beke te, yo oyeba te seke eza mosala oyo ngai nasalaka. Mutu nyonso aliaka na mosala na ye. Na mboka nde eza te, mosala mboka nde eza te, yango biso tokomaka bongo. Kodetourne masanga bamama. Toboyi kuluna, toboyi kimoyibi ya voie normale. Oyibi eloko ya bato, bandi bambangu te, biso wana te, biso tolia na mosala na biso. Mosala nde eza te. Merci beaucoup, merci. Bana membre, toali kotambola kaka, tozosola na bamama awa, tomoni ya mwa masolo masolo. Mama, mbote, mbote, boni? Bien, naza eloko koloba te. Balobi masango ekiti. Ekiti te. Biso bajeune toza na posa misala, biso toza na posa misala, toza na mutu moko oyo akonza biso nyonso, président oyo tobengi na nkombo ya Fatshi Béton, awumela na ngwene na ye. Aa mutu moko asa bolamu, me bolamu na ye ebele baloba bilobaloba, me bayeba oyo ezoya lobi te. Oyo toza posa nango, oyo azosala, azoraisonne ya bana mboka, me kibana mboka na biso eza mpo na ye oyo biso tovote ye. Aza mutu moko un seul président oyo elobi baancien bakenda, c'est un président seke ye wana Fatshi Béton. D'accord, merci. Message ekomi, bandeko bazola na mama na ngai. Tobeta mwa mbela, masango ekiti? Ekiti te papa, masango, masango. Awa nzala eleki papa, bana bazobengana bango na ekole, tozokanisaka ekole ofele, me na se bazosenga mbongo mbongo. Misala eza te, toza na bamibali na biso baa zero, me baza na misala te, madiplôme evandi na ndako, tozomona ata mosala ya malongo ete classe nini biso bamibali na biso batangaki. Awa tozosouffrir likambo mosusu, masango ezokita te, nzala eleki. Tala biso tozoteka mai, eloko ya kolisa bana, ya kotangisa bana eza te. Oteka mai? Ah, totekaka mai. Osomba mai yango boye combien? Mai ezalaka 1700 francs, tozozwa desa papa. Toteka banda ntongo, okozwa eloko te, okokisa cantine ya masangu 6500. Me kasi yo, kasi oali be moluba? Eh? Oali be moluba? Naza moluba papa. Me kasi pouvoir na bino sikoyo ebongo sikoyo ndenge nini bozoloba? Pouvoir eza ya biso, toboyi te, eza ya biso moko te, eza ya biso nyonso, bambala, baluba, bangala, basawili, mokonzi eza ya biso nyonso. Kasi mwasi wana Denise moto alobaki biso baluba pouvoir nde eza ya bino. Te, alobi mabe, alobi pouvoir eza ya baluba moko te, eza ya aza mokonzi ya biso nyonso, mboka nyonso. Fali atala likambo ya biso bamama, tozonyokama makasi, aza mama na biso, atelemele biso. Merci vraiment. Wana ete message ekomi kitoko. Wana toali kotambola mpona ete kosolola na bato ape, tomoni tata. Mbote tata, mbote, boni papa? Bien. Tomoni oyo boye en pleine boulot. Oui, nasala mwa boulot moko. Mais kasi bato babike o masango ekiti, bato mosusu oye masango eza komata. Ah, masango ekiti te, masango ezalaka ndenge ezalaka 6500, ekiti te. Mais siko okoloba nini na bakonzi ya mboka bali kolanda biso? Ah, bakonzi, bakonzi bakozala mposa bakitisa prix ya biloko, mais ekosimbaka te mpo bango balonaka te, bapesaka moto azolona eloko te, bango bakitisa nde to dollar kuna. Merci. Bala membre na ya biso podcast télévision, toali kotambola kaka mpona mwa kosolola solola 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 awa. Balobi ke yo nde mutu nde ozosala trouble awa na bamasangozomatisa. Masango, masango ekiti, kitisa mama, zwa masango, tiango na kitisa masango na se. Balobi tia masango na Abanda kokita na bacommerçant bongo, ngai na banda kokita, ngai na kokita ndeni papa? Meke tia ata mwana se ka yo linga ezala be likolo likolo, ata yo moko. Papa ye na kokoka yo te. Mbote mama na ngai, mbote mama, mbote mama, mbote. Boni kuna, ndenge nini kuna? Saka masango eza komata? Toza bien. Masango eza ndenge nini? Masango mikolo ebouge lisusu, bacommerçant bamatisi masango na bango. Bakomisa yango combien? Bakomisa yango 200, 180, 190. Sikoyo biso moya toteka lisusu eza te, omo te wenze ndenge ekawuki. Sikoyo nini yango ezoleka wana mpona bamatisa? Kasi eza saison na yango ti. Saison na yango eh, ezalaka bongo saison na yango ifo emata ekita emata ekita ekitaki sikoyo esali susu komata. Ah. Ozomona eh. Eza nde bongo papa. Eh. Oloba nini na bakonzi ya mboka bali? Masango ekiti circulation ya mbongo eza te. Masango bazosomba te ta nde tovandi. Tala bamama nde bavandi na masango bazosomba te. Sikoyo tokolia ndenge nini? Toyebi te seke mpo na bana examen de to bien ndenge nini? Bafuti ba fonctionnaire te. Tozomona te eloko moko te na wenze. Tala tala biso totanga maplome tozoza kosala mosala bipupula est-ce que c'est normal? Eh? Naza mabipupula me natanga. Sikoyo ozomona est-ce que eza normal? Diplome evanda nango na ndako, mosala eza te. Eh papa. D'accord. Wana mpe namoni mpe mama bipupola mpe bango wana mpe baopupola. Ah, kasi baopupola omona. Montréal zona mama bipupola ndenge bali kopupola wana mpe na koma wana ndenge bali kopupola nasola na bamama na bamama bipupula awa. Mama bipupula mbote. Mbote papa. Bopupoli déjà combien? Papa depuis ntongo toyaki mosala mpe eza te. Tala nanu ba age na biso, tala age na ngai nde naza. Naza nanu elenge eske nakosala mosala kopupola masango. Nakosala kaka mpo na pasi, kotangisa bana, kolesa eh, koliesa bana maladi kaka na mosala oyo. Ba depuis ntongo nayaki nasali te kaka saki moko. Mosala eza te, masango eza te, ba depuis ekauki. Ba mama Opupoli saki moko. Saki moko pamba. Ozwi combien? Kaka 1000 francs pamba. 1000 francs nakosala yango nini? Wana namelaka ntina wenza wana napesa nakende nanga ndako maboko pamba. Mpo na pokwa bana bakolia te? Bakolia te papa, mpo saki moko kaka nasali bo nakozwa kwa bapesa biso saki moko boye kaka 1000 francs. Eh, 1000 francs. Donc donc ntina ye bopupola boye 1000 francs. 1000 francs papa. Lisunga na bandeko bamona ndenge ah, mama azopupola kuna. Tozonyoka ba papa likolo ya 1000 francs kaka ozomona ba poussière tomela depuis tongo ti pokwa. Donc na ndako nze ekota na nzoto wana esala pasi. Ezosala pasi, ezopesa biso pasi. Mosala eza te, bolukela biso misala tosala, tolongwa na kimosala oyo. Toza na bilenge, toza bampaka te, eza mosala age na biso te. Tosalelaka pasi papa. D'accord, ezali bongo. Bonjour Mabi Pupula. Bonjour papa. Boni santé. Santé eza nango kimia na ngolu na Nzambe. Balobi yo pupola nde na tembe. Ah, topupolaka na tembe mpo bana babika. Soki opupoli te moye mpe bana balia eza te. Lelo mpo mwana akende classe asali matanga neti akufeli mama 200 000 napupolaka saki moko 1000 francs 1000 francs. Papa yebisanga mpo nakokisa 200 000 nakopupola combien de saki mpo mwana akende otanga. Mwana ngai akotanga lobi topakoli ye poudre, mosala kosala eza te. Mboka ezalaka na kompani to ezalaka na kompani te. Mosala nini oyo bana bazotangela sort nango eza nini? Biso ba diplome ba pedagogue biso oyo na koyungola bipupula tokokende wapi? Vie eza wapi? Mboka ezanga mibeko, mboka ezanga bakonzi. Tomoni mpe ntina koloba susu eza te papa. Mboka ezanga bakonzi. Eh, kasi mpo soki mokonzi ezali fu mibeko ezala. Tala na bisika tozoteka, tala bisika tozopupula, tala pasi tozomona mpo ozwa mwa 1000 francs ya masango ozoyungola banda tongo. Sikoyo mekana koloba kasi na bakonzi bali kolanda biso Lancer message na yo take mabi pupula bayoka biso. En tant que mabi pupula bakonzi batelema nano batala kote bango ba mama basombelaka biso masangu basombaka ndenge mpo baya mpo biso mpe tozwa ba 1000 francs wana na ndenge ya bien. Ba mama bazosomba masangu bazolela kobimisa masangu na masuwa moto awuti voyage mosusu mama azosomba il faut banda kofuta ba porteur na bato bawuti na, na voyage ezalaka nsima mama nasombi masangu lere mama nakosomba futa su porteur kota na camion yaka na ngo na depot futa su ba porteur ba porteur plus de 5 fois kaka na saki moko wana mutu moko azofuta ezalaka sikoyo kuna na camion bafutaki te mpo biso bamama tozwa su charge wana kofuta masango bakonzi batalela biso batia mibeko bato ya social bakota na social bato ya commerce bakota na commerce misala nyonso batiela yango mibeko na yango mpe ezala suivi ezala mibeko ya monoko pamba te mais ya suivi mpe kokontrole yango ke ezotambola malamu Ezali bongo. Totola pe na mabi pupola pe awa azo pupola mbote mama na ngai. Mbote papa. Olobi nini yango awa? Eloko nalobi banda babengana biso na mabele ya Kwamouth toya awa toyungolaka masangu age oyo ya biso eza age ya koyungola masangu te me toyo koyungola mpo na pasi soki toyungoli te tokozwa eloko ya kolia te biloko na biso na mabele ya Kwamouth nyonso ebeba totika yango Banda toya awa solution president azulaka biso ata solution moko te biso bana mike toya koyungolaka masango mpo na pasi. Boso koyungola bozwi combien? Ka 1000 francs ya pamba bapesaka biso soki mpe 1000 francs eza te bapesi yo 500 500 wana eloko nini nakosalela? 1000 francs eloko nini nakosalela nyonso etikala na mabele ya kwamutu na ndako sani nazalaka nango te mesa te kiti te nyonso kaka pasi. D'accord wana toleka mpe kotanga mama mosusu namoni bulo bulo awa bali mpe kopupola kaka mama opupoli eh? Pardon nayoki te. Opupoli? Bapupoli yo masango? Te. Biso so tonyokama misala eza te neti ngai naza diplome depuis 2000 ans 2000 ans place ya kotangisa eza te bambongo esili na kosala bademande bamaplome bazokontinue kaka kotanga bazokontinue bapensionnier ezalaka te na, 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 na enseignement estce enseignement yango babanda otangisa biso eza oyo ya lelo ekoma ya masangu tozala na baregret lelo bana bazotanga bazosisa baotangisa wapi ekola leta ezali bokoka kopesa baba kolongola baancien te banouvelle oyo bakota ezalaka te oyo bosala demande bopesi ba 50 dollar ba 100 dollar tolemba na biso awa ekoma neti les laboureurs et ses enfants travailler prenez de la peine soki tosali te bana bakolia te tonyokamaka bongo lokola boloba mboka ekufa tosala nini merci merci beaucoup merci wana eza message na koloba eloko te bozomona bamama ka bipupola ndenge baolanse bamessage na bango ngai mingi ya koloba eza te mbote mama mbote papa nalobi papa na age na biso tokoyungolaka masangu te tala nano age biso toza nango towutaki kwa mutu tosouffrir makasi papa tosundola biloko na biso ebele boyetaki kwa mutu mpo na bamobondo eh, mpo na bamobondo papa babenganaki biso tosouffrir ta toyungola masangu totika biloko na biso bozwila biso solution ya biloko na biso soki kozonga mpe ezali papa tozonga tosala misala na biso tolia toya kozonga awa na bana tosouffrir makasi papa oza na bana awa na kini toza na bana baza awa papa awa opupoli baopesa combien toya kobima banda le 2021 ti lelo papa naza kaka na kopupolaka masangu soki osali kaka boye papa saki masangu bapesa biso kaka 1000 francs ozobomba kaka bongo kaka mwa 500 mwa 500 ozofutela bana bana bazotanga me papa tozo souffrir minerval ya bana tozomona mpasi tokozwa wapi ezomonana te papa ozwila biso mpe solution olukela biso mwa misala papa message ekomi kitoko na bakonzi bali kolanda mbote yaya mbote yaya mbote boni bien mais tomoni yo awa elenge mwasi kitoko ali kopopola oloba nini message nini ezali na ya biso podcast bandeko bakola oloba nini biso misala eza te ovanda na libala libala pasi bino bato botika na ndako ya mabala bozala ekenge soki ofuta na ndako ozwa lipango ozozwa bajeune bazala ebele tala nga na age na nga nakoyunga mosala oyo te nazalaki na ndako ya libala mobali na nga mobali nde toovanda alingi mwana mama lipango ekomi ntina niveau ya zemi soki ovandi na libala fale oyeba ndenge ovanda na mobali na wana bakamaradi no ya quartier sikoyo awa sikoyo yo ozovanda wapi naza mpo na biso bana mibale asundola nga akipaka ngai te charge ekomaka na motu na nga kaka nga moko nga mpe natiaka ye ka te oye nde kopupola eh, naye koyungwa mpo na mpasi eleki mpasi eleki sikoyo nasani natika bana babubuka oyo oh, to nga moko natela su bapesi yo combien bapesaka biso mbongo mingi te kaka ba 1000 fo na mwa masango wana esili d'accord ya biso podcast bozoka message ya mama pula tokota mbote mama mama mboto boni malamu boni sante sante eza nango mwa bien mesana okoloba kopupola boye ozopupola masango eh, naopupola masango bongo mosala eza te tokosala ndenge nini totangi baklasse me neti bato batangi baklasse te tala misala tozosala mpo na nini souffrance eleki soki olandi ka classe otanga eza mpasi Mais sikoyo kopupona sikoyo boye ozwi combien? Na par sac 1000 francs na mwa poussière ya ngenza ya kolia ya bana journée eleki. Oume na mosala kopupola? Naumeli te 5 ans yango oyo. Lase mesano na bakonzi bazolanda yo oloba nini na bakonzi? Nayoki nayoka te oloba nini? Lance message na bakonzi bali kolanda yo, bato ebele bali kolanda na mosala ozali kosala. Ah, sikoyo wana eza so babengi bato nde toyebi place bozalaka, tokokende mpo toyeba ndenge nini tokosala, mpo oyo eza vi te, oyo eza neti tozoluka kaka matembela bana ya biso podcast. Bomoni mosala ya bamama bipupula lolenge ndenge bali kosala, ndenge bali kosala be mosala na bango ya livrement Malamu mingi toyei kotambola esili te, toali kosolola na bamama mpo na nyonso tu ezala mpe malamu mingi. Bandeko na ya biso podcast television, toali mpe kotambola tambola tambola awa kosolola awa na bamama mpo na nyonso tu eleka be malamu eleka be bien awa tozali mbote mama mama mbote mbote papa boni awa fufu eza ndenge ah, fufu etekama cher biso toteka moins cher ah. leta atalela biso likambo oyo biloko emata talo na batata manevre na bamama manevre yango biloko emata talo soki commerçant ye moko mbele toza na se ya prix leta atalele biso likambo oyo tozwa benefice ya malonga te mboka toza na nzala mpo na nini toteka na pasi benefice ya malonga eza te tala bana basala examen tokomi kodefadefa bambongo leta atala likambo oyo ya bacommerce oyo commerce ebebi na bato bazota voyage ayebi ke nateka eloko na ngai na 140 000 papa manevre mama manevre ateka na 200 000 sikoyo tokozwa benefice ya combien wana eza message ndenge bamama ndenge balanse awa tokosolaka tozalaka mbote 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 mama eh, boni sante awa eh, sante bien ah, mekana kolobela biso ya masolo ya fufu awa eyali be ndenge yaya eza kaka mpasi fufu ezosombama cher etekama moins cher en plus wenze yango mpe eza te leta ameka kotiela biso likambo oyo tozosomba biloko talo ebele badroit banini oya koteka boye na talo ya se donc moyen eza te leta mwa atala biso likambo bama balobi leta atala be likambo oyo ndenge yali kopesa mpasi bana membre tozala na bino toali kotambola yali kosala be mpasi mingi bomoni ete soki bato bali be na chômage boye yali be mabe chômage ekoti awa na engomba ya kinshasa bato misala ezali te bokomona bato bakotambolatamba bakopupola awa moye te bato bakomema be bakilo awa ezali be moye te yali kopesa be mpasi mpe mawa ndenge eza tozola mbote mama na ngai oyaki awa boni mama boni bien wali bien oyo onikisa masangu eh. osombi bo combien masangu osombi combien 6500 ekiti te ekiti te ah, d'accord merci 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 bana mambo tozali awa na bino elongo na biso podcast television toza awa na bamama bazali konikisa awa nde tokosolola na bango nde tokoyeba lisusu makambo oyo eza koleka kati awa ndenge toali kokende mbote mama ochamwa mama bonjour mama ochamwa na chamwe te papa naza na koteka kaka yo moni nde na chamwe namwe bambongo ebela Wayi mbongo yango? Yango wana osimbi. Eh, mbongo ya paso ya monyokoli boyeke ezala ya kitoko. Ozoteka wana ya mosusu otanga mbongo bwa te eloko eza te. Pasi na pasi papa kolanda koteka ote ya pasi. Eh, kuna na ngambo na balobi fufu ekiti. Pardon? Balobi masango ekiti. Ekiti te. Tosomba yango na 175 000 na libongo masango oyo. Tozoteka tala ticket 6300 awa ezokota 25 kanti yo beta machine tia su esali 181 25 kanti eza na combien bozongisi moto ya mbongo swati obomi mpe 3000 eza na eloo te koto eza ya kokufa eza na eloo te papa sikoyo okoloba nini na bakonzi bazolanda biso oloba nini na bakonzi bazali kolanda biso okoloba nini bakonzi bazali kolanda biso message na yo Bazoboma bato na ba document na ba manutention na bango. Ba voyageurs bazoya na biloko malamu, soki bakomi nango na libongo okomona baoyo babimi futa boye, baoyo babimi futa boye. Ntango ye aokalkile ba depense nyonso wana aotika nde eloko te. Papa na ngai, ye mpe akotiaka prix oyo ye alingi, prix fixe eza te. Nde omoni toonyokama wana, prix fixe awa na Congo eza te, mutu nyonso Aoteka biloko na prix na ye moko oyo amoneli. Merci beaucoup. Ah, toyesu na ngambo awa. Mbote mama na ngai. Mbote mama. Bonjour papa. Ah, tomoni awa balobi nini ekiti? Eh, biloko ekiti biso wana bato tokiti esika tozosomba eza cher. Ça dépend ya millier kingasani pasi. Non, c'est masango elimwe. Masango eza te. Masango ezali eza tozosomba cher toteka moins cher mbongo eza te. Merci na biso Podcast Television toali kotambola kotalisa bino lolenge ete ndenge nini makambo eza koleka ndenge nini eyali kotambola na mboka lolenge ete ndenge bamama masangu baali kolela na bafufu baali kolela yali kopesa mwa mpasi mingi bakolela mwa bitula e awa bato bachamwa awa mama bochamwa ochamwa nini papa bitula mbongo eza te koteka eza te moke moke kaka bino kaka bolelaka kaka tolelaka kaka mpo koteka eza te omoni bakila na molongo baza bakila baza te moke moke kaka babike na ngambo wana oki masango ekiti saki ya masango ekiti yango na ye mbangu kosolola na bino ekiti be ya solo masango ekita na transport nini transport nde eza mpasi masango ekita nde nini nzela biloko eyelaka eza mpasi transport mpasi masango ekita na nzela nini moyen de transport nde baloni bazolona mais transport porteur cher transport cher ekita nde moyen okita eza te po bakonzi ya mboka bakolanda biso badiaspora ebele bakolanda biso balandaka mpe podcast makasi mingi okoloba nini na bango message nokoki kolanse asunga biso na nzela asunga biso nzela so nzela eza na baprovince na banini biloko nyonso ekokita nzela nde pasi mpo moto abimisa biloko na mboka ekoma bazosala boye babwaki futa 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 ntango oya atie cher mais soki nzela basungi biso na nzela makambo nyonso to ezala kitoko eh, bakonzi basunga biso kaka na nzela merci merci bana membre toali kosolola kaka na bamama awa tokomona kope yango ya masango eza ofula mbote mama nani colonel azongisa losaka masango nani colonel azwa masango bazongisa te azongisa te papa oyebi ngai yayaya mekana kobeta yo lisolo bandeko ya podcast nanu bakolanda biso colonel azwani te ngai nalobaki loba nanu loba nanu bandeko balanda sikoyo ngai nakoloba nini yaya na se naloba ngai bazwa nanu nini bazwa nanu nini awa Kamata oyo ya masangu sani ya munene oyo masangu ya 80 000 ti lelo bato bake kolia bake kolia na ke komi na kwei na mabele na leli na leli basoda babatelaka population na biloko na bango sikoyo basoda bakomi koya koyiba ayaya susi na ngaka yango wana bazongisa yango te donc ti lelo bazongisa te osema osema ntango lokoti na moi ah, ti lelo nga naza mama veuve ti lelo naleli naleli nalembi yaya ti lelo ah, yo ozwa yango mpe lisusu eh? meka koloba tu osone baye kozwa masango na yo osali yaya nga leta nakosala nini biso toza na niveau ya se nga nakoloba nini soki naza niveau ya mutu oyo na niveau ya likolo nakokende nakolela nakokende epa na bango soit nakokende epa pa molière soki soit nakokende epa bosolo eh, baloba yango na tv d'accord mama bandeko bakolanda na podcast okoma kaka mpo na kosolola awa vraimen toye vraimen awa bino kaka bokoloba kaka bato baza te o oh, bampiaka mpiaka me tala awa bongindi bowana mbongo te mbongo eza te papa mboka eza ya kokauka mbongo eza te toteka tomona benefice te bozotya mwati masango ekiti te masango eza ya komata makasi prix tooteka na prix toosombela ezokokana te tosomba na prix makasi toteka na prix moke mais awa yokano awa ah, no makambo awa nde awa nde makambo awa hein ah boye ndenge nini makambo awa boye boye boya ah, makambo eza nango mwa bien Koteka na biso ekomi mwa pasi yaya, koteka ekomi mwa pasi, bafuta bato te, tozoteka mpe bien te, makambo nyonso eza kaka mwa pasi pasi ya makambo naye kuna baye masango ekiti te masango eza kokita te masango na esombeli eza kokita me ntango bozosala badepense masango eza kaka likolo eza ya kokita te masango ekiti te biloko nyonso eza kaka likolo eza kaka cher parce que badepense yango eutaka yani badepense eza ya ba porteur ba chargeur transport depot nyonso wana monde ya sac eza kaka okitisi awa otie wana ofuta kaka mbongo porteur porteur toza na deux porteur baporteur ya mai na baporteur ya mokili ya mokili eza bamemi bake kotya na camion ntango camion ekoya mpe awa ozwi lisusu Polo na depot. Ntango yo kolinga lisusu oteka, lobi akitiseli yo yango lisusu, ofuti lisusu kaka mbongo. Nyonso wana eza kaka ba dépenses. Dépend na ba dépenses. Eh, badepense nde eza ebele makasi depense eza ebele yaya yango wana ozomona masango ezaka likolo eh, yaya ok yali bongo tomoni awa makambo awa ekoleka mama ebongo ofandi boye pwani papa na ngai navandi na ngai pamba yaya oza mabi pupula eh. okupoli te bon mosala eza te mpo masango ezotambola nango te masango ezotambola te wenze eza te donc pasi biso tozosala mosala toza na pasi tozoyingola seki mobimba masango tozwa 1000 francs calcule 1000 francs okolia nini soki olie na wenze na ndako okomema nini 1000 francs saki ndenge evandi wana 1000 francs bazopesa yo donc mawa eza te tosala na biso kaka mpo kaka sika kaka tosala kaka mpo eloko mosusu akosala eza te merci bana membre toza na bino awa toujours na ya biso podcast télévision omoni ndenge lolenge tokoswa na bamama eh, omemi nini yango bo namemi namemi basani basani eh, tosala mosala opopola bamama bipopola ah. bamama bipupula mpasi eleki otya mwa opupoli ebele ah, topupoli moke ebele te ozwi combien ah, pasi kaka pasi na pasi mokili pasi ah. changement eza te merci na biso podika télévision toali kotambola na bino lolenge ete ndenge eh, esengeli tokotalisaka bino masolo oyo ekoleka ete na mboka ndenge eza kotambola mama nanga mbote kuna mbote boni eh, mbote papa aza bien oteki ebele bana ntongo ata kile eza te ondimaka te te tondimaka mele eza journal bana bazoki esala baexamen bakiliya baza te yango boteki te eh, eza nie makasi babike fufu ekiti fufu ekiti te fufu eza kaka taluka tosomba saka fufu na abukabuka na 200 000 pikeli na 150 000 ekiti te eza kaka komata d'accord wana tomoni mpe mama mpe alingi aloba eh, mwa boyebi mbote mama eh, mbote papa en tout cas vraiment awa nde tozali awa tozolinga nde babongisa tozosouffrir koteka malunga eza te soki tobimi kuna bazobengana nde mokonzi asala tu adoki asunga doki abongisela biso mboka mboka ebonga eh, minerval ya bana ntina mutu bana kotanga malamu te kolia malamu te eske mboka na biso etambola bongo tolingi nde mokonzi do tosala asala mpena mpo biso peuple tozala malamu toniokama 4 heures mwana tobima eza te obimi 4 heures kuluna bazoboma bazokata eh, bana baokende misala basoda bazokanga bana divacation mpo na nini bati kokanga bana na divacation baponaka mpe bilongo oyo ya kolokota bana tosepeli nde bino bakonzi boya na likambo nazalaki nango yango wana ezali bongo na ya biso podika television mwa masolo mbote mama mbote papa olobi nini koto masango ekiti te masango ekiti te masango eza kaka ya komata masango komata tolia bie te bafufu komata donk nde eza boye mwaye te kolia malonga eza te nyonso pasi moya kosala eza te kola masango ekóma na 6000 so oza bana 10 olia combien tokoka te papa sekasala biso sacrifice ya makasi tozala bien ya biso podika télévision eh, mbote mama mbote papa nini nga nalingaka makambo te otya masango eh, naotya masango babi masango ekiti ekita wapi ota okiti commerçant aya na prix na ye malamu ekomi awawa badroit eleki ebele masango ekita ndenge nini ofuta andre kimbuta ofuta bakabaka andre kimbuta azala lisusu azali kaka bongo babenga yango dgrk ah. eh, ofuta ofuta port badroit eleki ebele masango ekita nini eh, transport ekoma biso bana maluku tya 10 000 na saki mpasi te papa ngai alingaka kutu koloba makambo te papa ok d'accord bandeko bakolanda awa toza awa na bamama awa mbote mama mbote mbote papa eh, balobi nini awa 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 makambo nini ezoleka awa biloko ekiti awa vraiment biloko eza ya kokita te tozosomba cher mais tokoya awa biloko oyo toteka na moins cher badepense ezoleka badepense ezoleka biso makasi badroit du port bamanutention donc depense ezoleka donc tozoteka kaka mpo daya tomesani koteka soki te tokoganye eloko te moyen oganye eza te tozoganye te papa tozosomba cher tokomi a toteki moins cher tokoganye te ah, ya biso podcast bomoni bamama ndenge bali kolela awa ndenge bali koteka ndenge bali kolela yali vraiment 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 kopesa mpasi mpe mawa na, na bango bato bali kosala awa mais etiki te toyoka mpe mwa masolo ya bapapa awa ata boni yo kimi ezali omoni osali mingi eh? Ah, ni eloko eza te kolela na kolela kaka awa ni eloko ya malonga eza te tozokema na nzala na mpiaka tozotangisa bana minerval ezomonana te tozoya mosala mosala mbongo eza te tokaskade kaka na kaskade kaka ya bolama nzambe kaka nzambe kaka sunga biso mais mama nanga tomoni yo boye yo ondimi kaka oteyaka a na prince oboyi kuna bitula muna bitula totekaka te mpo place eza te ah. place eza kaka koto ah. mais awa mpe balobi fufu ekiti oyo boye 5000 eh, fufu ekiti awa 10000 tosombaka cher mais totekaka moins cher kantine monene 10000 bakiliya mpe baza te merci bana membre toali kokoba kaka awa na ya biso podcast television tosolola mwa moke awa na bama lolenge ete oyo etali masangu mbote mama na ngai omoni awa masangu 6300 6300 papa eza nini yango ya 6300 masangu ya kasai ya kasai ah, kantine ah. kantine kantine eh! pesa kantine tomonaka mpe te donc c'est kantine nde combien kantine 6300 6300 botya mwa makasi totya mwa te bitula eyali mpo mbongo eza te na maboko ya bato eh, basoki bafuti bapapa mbongo etambolaka bafuti bafonctionnaire nde mbongo etambolaka wana na ngambo tomoni mama kuna asi mbongo ebele atya mwa atya mwa te papa bityamo eza te bityamo eza te mbongo eza te basosiete eza te mibali na biso bakoma bachomere na ndako mbongo eza te papa soki bafutaki bato mbe omoni mbongo bato baosomba masango elingi ezala 6300 te elingi ezala 7000 eh, kasi tomoni na babi ke saki ya masango ekiti yango te babeti mwa mbele wana saki ya masango saki ya masango ekiti na babi ekomi na 100000 eh, te tokufi jamais saka masango ekomi 100000 te ekiti te ekiti te papa soki saka masango ekiti prix ekoki kozala boye te ah, tala mama chamwa alingaka ata mbongo apamba nameka te nakaba bango bakabela biso kote bino bonduka babi kabaka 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 nzambe opambola ah. mpona nini okabaka te saki ya masango mpe yango wana mpe ekiti longola yango 6000 tia yango 5 masango 150 000 na prix oyo biso toteka tozwa eloko longolaka 6300 tia kaka 4000 mokuse te bandeko na biso podcast bana membre toza na bino ensemble elongo wana ete napesi merci na bino nyonso tu bolandaka yango ya bino chef nzamba nzamba bomoni ete totamboli bamama tokaki mbele ete saki ya masango ekiti me bamama balobi yali be bongo te bomoni masango yali kaka cher balobi ete pasi pasi futa ba brb futa ba dgrk futa boyeboye banini ebele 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 moye babima eyali te vraiment yango epeti pasi bamama babeti mbela na bakonzi ya mboka soki ete bakoki kosunga bango mpo ete kokilisa ete masangu mpo ete ete bateka malamu bana mpe baliya be malamu batangisa mpe bana na bango malamu ezali be kitoko mingi bana membre wana ete napesi bino merci mingi partage mission like commente ekozala be kitoko mingi nzambe akopambola yo bana membre wana ete napesi merci mingi na bato ete oyo bazali ete kolanda ngai oyo ete bazali wana na londres eh, boss roni malundama joking malundama Yannick Malundama trois personnes balandaka na bosani te mère Laura Chou eh, oui ali wana pe kolanda ngai chef Nzamba Nzamba na pesi sous merci na ye moko bourgmestre Maluku Alexis eh, Mampa Alexis Mampa balobi mosala kitoko na Maluku Maluku ali kokende liboso bayi Maluku nde poto Maluku ekotambola kitoko mingi na bosani te moto azali wana seki na ye secrétaire monene Jeffy Mbwaki oui Jeffy Mbwaki ali wana ali kosala be mosala kitoko oyo ete batinda ete asala wana na maluku kozala secrétaire ya kitoko mingi wana napesi merci na bino nyonso to bana mamwe nde tokutani be mbala nsima kimia abota na bino babaye Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi. Likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai. Osali ya kokamwa oduwa give and exchange ekoma koyebisa ngai. Liwa ya soni ndima mpe mpo nga nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo. Obimisa nga na molili opesa lilobo epelisa mwinda. Okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga. Ya motuya yo opesanga ofele nzambe tata. Esengo na ngai ya libela. Ah.